Bonjour, bonjour peuple congolais, na ici sur Bosso na Bino, na lisolo oyo ba tu kopesa na pande ko mobali na kati na Belgique. Vraiment et pesi passe mingi yango bomoni na la télé on tenir ba soldat bo bona kopesa conseil na bande ko na biso ya mibali, pe bande ko na biso ya basi, to e ba ko za maele na vie, to e ba bo ko e ba ko tcha mutu na mutu na place na e. Mobali aza mobali, mobali a otika mobali. Poto esi sebiso maele te, si sebiso makantite ke non de to komi na poto parite, de to komi na poto mounela ofite biso, de to komi na poto boye boye. Non etika koko sebiso angote paske bande komi ba lebele bazo lela. Non tu ko zwapel moko na tongo awa, nde komo ba lazo lela na tina ya mwasi oyo abengi sake a parti a Congo. Asali ba demarche nyo sotu ya yaki ni kotanga, a yaki na bourse. Aye atangi asali 3 ans na ya otanga sisi kotanga esenga kia linga. Aki kokuta na fimo kobo enakati na Facebook ba lingani na ye ifale ba sana ba makamunyo sute sila. Me esimba kite ba mwona fiyo aname ba koma kitina ba etape rosa ba demarche ba mikanda nyo sotu. Mwana mwasi ane esimba kite ba mimi bale ba aki kukabwana. Mena tangu ya eko kende Kongo, ayeko kutana fi moko boe, ba eko lingana fi wana. Kulingana ba lingani ba wana fi wana, ayeko sale la fi wana ba demarche, ba balanya parti ya Kongo, ba sale ba demarche, ayeko ya poto. Fi wana koya aye poto, ekomeli garso anane si singa na kingo, ekomeli garso anane si problem na vi na ye. Garso anane zangi kimia, ti fi wana ake kulinga. Kamaradi ya mbali ni na kata musala. Pourquoi? Parce que bataki yepe na musala wana azaloko la directrice na kata na musala wana. Bate wana kama eba ki musala te, kamaradi ya mbali ni na kumiko lakise ya musala. Kulakisa o azo lakise musala wana directement orke bandai kocha epe litoi, mbala moko bakumiko bimala fiana. Fiana kumiko luka ba problemi na garso wana. Muto abalake na mboka apasi, alongole kuna amemieti na awa na katina poto. Lelo fiyana akomeli garso wana ngando. Vrema bandeko basi tobo sana teke non zambazali. Tobo sa ape teke non. Nyo sa tuto sala pe futa ma awa na se. Lelo fiyana zangi mukanda. Pourquoi? Parce que tang babalake ayaki na regroupement familial na nenge ya mariage. Azoye kara en an na Belgique. Azwi kaka ena komi ngando. Tango ena na e banduko ke na kosila. Bangona mobali e bandeko simba susu te. Mobali e kosala mikanda po alo wake no. Ba renouvele mukanda te po bango mibale eza susu te. Mena fiyana lelo oyo azana musala te. Azana mukanda te. Afandi na mobali oyo. Alanda ki mobali angope azasa. Papi. Lelo oyo ezo pesa pasi pe mawa mingi fiana akomi kokanga ba foto na bandaku ya batu kokosa ke non social etesi endako orke ba pesi enano esikate paske ba botola ke mukanda ba boya ki ko renouvele mukanda na ya ena wana na mboka Belgique ndeko mobali alobi amenenga vi dur na fason moko oza na ide te mama nana na a tel point que non na mbile komi ko yana ndako pona ko vérifier so na beta kae akosa na beta kae o violence conjugale kobosa na te nzamba zali kobosa pete ke nyas tuto sa ke futa makala si bibe lobi osali mabe orozono pardon so sengi pardon me yeba conséquence e kanga po conséquence ndi mute yebi ko futa babi impolitesse futa ya kitoko kindumba futa ya kitoko balobi nyonso te futa rame keba na conséquence tango ke na kindumba ozo conséquence na ya maladi maladi za nezi la tango osala mabe ozo conséquence na ya mabe ko futa yo komi tungi samate. Babi, soki oza mpoli, obo yiko yoka, teti e futaka, oko zwa réponse. Réponse na yoko zwa. Eloko nyo sote za mokilo, eza ali futa na ngo, mama ande komo bali, eza ali futa na ngo, yon mtolobi nga, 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 po komi na poto. Keba, nzamba zale, nzambe, atala apoto te. Nzambe, atala ka, motema ya mtu. Il faut ba osa bolamu zala reconnaissante na moto asali bolamu po lobi na yo ezala bien tala le londe mo se retrouver mobali ana pe a sans papier a ocho wapi tala le londe o se retrouver
balobi vie ezamu ke kolanda vimba mbangu te babi mboloko azala makolo natambula kaka nzela moko yo mutu ozala makolo mibale olingo ke nzelo mabe opumbo nzelo mabe osonga nzelo mabe conséquence ko futa to wele la ote na poto a so kimi mbangu omela pema ya mbatu balobi mbangu mbangu pema zala pose kiti sa maile non ase tanzambe liboso bondela nzambe avancer okoyeba kozo mukanda na okoyeba kosala respecter mobali na ozana okoyeba ko avancer okoyeba kozo musala eloko nini ozoluka la vie ndeko mwasi talelo muninga lelo oyo azala na ndaku na afandi na mwana na yo pressé okomika sikoyo osalika ka inane babengisa bana na otikaki na Congo wi baobengisa me malembe mundela talaka eske akendaki Congo na ane nini po alobi bana na baza bana naye mundela verifiaka nyonso tu wana bosala ata bademarshe mobala peso ide bosala ata bademarshe na ndenge mosusu ke batyango bana na ye te poso batye bana na bon soki balobi basala test aden babimi bana te bon soki balobi ke non bana na yo babando landela dossier kyo kena kishasa mkoni ya bi banda ya abi mama na banda na ye na keka kishasa mbala moko bana na deja si bakoli suko na koloba nini mwasa tomboke langa landa kwe komela nga problem lelo oyo azali banda sans mukanda sans musala afandi ifazo nga foye via foye omoni ete ya yo ndeko mwasi ete ya yo ndeko mwasi na kati ya poto zala mayele zonga mutu na kati ya bayanke babi zonga jiga oh toza batu ko yon lelo na latele bino teni bo pona obenda bino na matoyi pona obenda bino na matoyi boyo kaka po mbala sima e koza bien te boyo kaka na mbala sima vraiment ya mbalo tokoyela basi nyonso tu oyo bazo sala mabe na kati ya bandako na bamfimbu to simba fimbu siko tanto ba ofia kola to ya ofia kola na nzoto te o mona ndeni to ofia kola o merci beaucoup wane zaki molobeli na bino na ngombe molobeli ya peuple congolais molobeli pe mo pesi conseil na ba mabota pe na ba santé na biso nyonso tuto za na mobo senga merci beaucoup na sepeni mboza la bien au revoir bye.